Salut, je m'appelle de Soulanga Lenga. Salut, 1 plus 1, on fait la pub, on fait la pub. Ça, Babylone, Babylone, ils ont détruit le monde. Babylone zerstéiert die Welt. Regarde en Afrique, Kuck in Afrika. Le pays s'est détruit. Jedes Land wird À zerstört. cause de Babylone, Alles wegen Babylon. À cause de Babylone. Alles wegen Babylon. Le Congo s'est détruit, Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. Et la paix. Mbote bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso. Nzambe apambola bino bandeko ya bino ndeko Kongo Alenga mwana Fumu Kimbangu. Ya solo bandeko, masolo na biso en direct ya Kongo Alenga TV, ndenge kaka tosololaka. Association ya Eroga Lisungi oyo ezali bongo awa na Europe, oyo ekambami na président Lebo mpe na fondateur Clara de Bruxelles. Bandeko, boyebi ke association ya Eroga Lisungi ezali bongo mpe na Kinshasa, ekambami na mama présidente Pepito Kilala. Mokolo ya lelo bazalaki kuna na Kinshasa mpona kosolola kaka na makambo oyo etali bareunion oyo elekaka chaque mois. Donc lelo ezalaki mokolo oyo bakutanaki po ete ya solo bandeko baleka na kosolola, kasi ya solo tokoleka na komona ndenge masolo na bango elekaki mokolo ya lelo kuna na kati ya commune ya Bumbu, na résidence ya Eroga Lisungi. Bandeko, tolanda bilili bomona ndenge association ya Eroga Lisungi oyo ezali bongo na Kinshasa elekaki mokolo ya lelo. Eyoga Lisungi, viva! Viva! Eyoga Lisungi, viva! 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 Sunganga nasunga yo, tosungana ye. Bon, lelo ezali mokolo na biso ya mayangani, comme deuxième réunion na biso ya mois oyo ya avril. Toza na makambo ebele tokosolola. Ordre du jour eza pene ya monene te, kasi ezaka makambo na biso. Tolinga osala rapport financier, tosala yango te. Mpo ya nini? Bastructure ebele nani baye na mbongo na bango na bureau te. Eyoka Lisungi viva! Viva! Eyoka Lisungi viva! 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 Sunganga nasunga yo, tosungana. Vraiment, dimanche elamu na bandeko nyonso ya Eroga. Ndeko Carlos awuti deja koloba. Lelo toza na mingi ya koloba te, mais toyei kopartage baproblème toza nango, toza mpe na bacommuniqué oyo tokopesa bino, mais lelo Chaque 3 mois awa na Europe, association ya Eroga Lisungi bakutanaka. Tozalaki bongo na premier anniversaire na Paris. Tokokutana lisusu dans 3 mois, ekozala bongo na mboka ya Paris. Ya solo bandeko, tozalaki na mois de mars, na mois de juin tokokutana so na Paris mpona kosolola mpona makambo etali tous les deux communes na biso oyo ya Selembao mpe Bumbu. Bandeko, association ezali elenge, ezali kitoko. Soki ozali na association, ekosalisa yo mpona makambo ebele. Yango bandeko, tozali kobeta mbela na bandeko nyonso bana Bumbu, Selembao, boya na association ya Eroga Lisungi. La porte est ouverte na bana Bumbu, Selembao mobimba, mpe na bandeko nyonso mpe oyo bazali na bacommune mosusu na kati ya Kinshasa, bazali mpe soyez le bienvenu na association ya Eroga Lisungi. Tokoyamba bango na kimia mpe na bokebi. Na nsima na ngai, nabandi bozali komona foto oyo ezwami na nsima na ngai, ezali bongo mama na biso asili kozongisa molimo epai ya Tata Nzambe. Ndenge tolobaka, biso banso ezali nzela na biso, kasi ya solo mama na biso abotami bongo le 2, le 3, pardon, le 3 juin 1949. Nkombo na ye ezali bongo mama na biso Antoinette Kapesa Binda. Mama Antoinette Kapesa Binda azali bongo mama ya moko na kati ya Eroga Lisungi, azali membre ya Eroga Lisungi. Papa na biso Vani. Vanistro Kanza, papa Vanistro Kanza oyo tobengi ye azali bongo mobali ya mama Melodie Tabu. Melodie Tabu mwana ya Mbili Abel, mobali na ye oyo tozali komona na nsima ezali bongo mama ya mobali na ye Vanistro Kanza. Ya solo bandeko asili kozongisa molimo na commune ya Bumbu. Matanga ezali bongo na balabala Kimpese na direction ta Paul pardon, esika wapi bazali kolela ye kuna. Yango tozali kosenga mes condoleances monene na papa Vanisro Kanza oyo azali bongo membre ya Eroga Lisungi. Vraiment bandeko nyonso ya Eroga Lisungi kobanda na ye moko president Lebo pe na fondateur Clara de Bruxelles na comite directeur mobimba pe ba membre nyonso ya Eroga Lisungi, bana Bumbu Selembao, ba Galois na ba Galoises bazali ko souhaiter vraiment papa na biso Vanis Rokanza pe na mama Melodie Tabu ba mes condoleances makasi. Boyebi eke ya solo bandeko, donc tokoki koloba mama Mbili ya Belle abungisi ya ye bokilo, bokilo ya mama Mbili ya Belle ye wana bozali komona mama na biso Antoinette oyo asili kozongisa molimo epai ya Tata Nzambe, que son ame repose en paix. Nzambe ayamba molimo na ye mama na biso Antoinette Kapesa Binda. Mama Antoinette Kapesa Binda, Nzambe ayamba molimo na ye, atiki bana ebele. Vraiment en tout cas tozali kosenga mes condoleances na famille nyonso ya Vanistro Kanza, famille Kanza mobimba. Vraiment en tout cas Nzambe azala na bino. Kobungisa mama ezali eloko vraiment ya motuya. Biso nyonso tobungisa babokilo, esalaka biso toujours pasi. Yango tosengi na bandeko nyonso ya Eroga Lisungi, vraiment en tout cas merci mingi. Papa Vanisro a souhaite bino pe merci na ndenge bozali kokabola mawa elongo na ye. Que son ame repose en paix, mama na biso Antoinette, Nzambe ayamba molimo na yo, kimia ya Nzambe ezala kati na molimo na yo, pe kimia ya Nzambe, Molimo Santu, ebatela yo, pe ebatela libota na yo mobimba oyo yo otiki, wuta na papa na biso Vanis Rokanza pe na mama Melodie Tabu. Zindo mpenza ya masolo na biso ya mokolo ya lelo. Mokolo ya lelo bandeko, toye kosolola makambo oyo eleki bongo na mboka na biso, na mboka ya Kivu. Boyebi ke ya solo bandeko, balobi eke mutu soki akoli il faut abala. Mwasi to mobali il faut babalana. Kasi ya solo bandeko, oyo euti koleka na Kivu, bandeko tokoki kolekisa yango boye te, pamba te ezali likambo oyo biso fo tolobela yango. Libala balobi eke ezali ya bato mibale, mwasi na mobali. Soko babalani, mobali mutu ayaka kopesa. Boyebi eke na Kivu bandeko, nzoka nde kuna na Kivu bango ti mokolo ya lelo bazali penza ko respecter mibeko ya bakoko na biso ya kala. Biso lelo na Kinshasa bandeko, boyebi ke libala ekoma ndenge kaka biso pe tozali na poto, parce que biso tozali na poto tozali kolanda penza doctrine mingi. ya bokoko te, me kasi tokoma kolanda doctrine mingi ya makambo eza koleka na Kinshasa. Balobi ke ya solo mokili se ebongwani, echange, le monde est développé, il faut kochange masolo. Bato bakoma kosenga na libala, bakoma kosenga mbongo, mbongo, bakosime ya papa, biloko ebele, bakoma kosenga bamashine ba, ba, en tout cas bandeko bakoma kosenga biloko oyo ya baeuropéen, tokoki koloba yango na ndenge wana, bamateriel nde tokoki koloba yango, bakoma kosenga na bamabala. Toyoka kutu na basous-vêtement bakoma kosenga yango, bakoma kosenga na biloko ebele ebele ebele. Donc bakoma meme koexagere na likambo etali mbongo. Mosusu omona kosenga 5000, bamabala mosusu mpe ya 10000 ezali, misusu mpe bazotala niveau ya mobali, ezweli ya mobali. Kasi ya solo kuna na Kivu bango batikala na doctrine na bango mpenza ya bokoko, bazali korespecte bokoko. Bango soko oye kobala mwasi, bandeko basengaka kaka bibwele, banyama, bango basengaka bangombe. Donc soki oye kobala mwasi ya kivusienne, bandeko fo oyeba yango, prepare ya yo bangombe na yo, bango bakosenga yo nombre de ngombe. Soki okodiscute bangombe wana, après opesi bango bangombe na bango, okompani yango na babiloko ya mike mike oyo basalaka basymbole. Kasi makambo oyo euti koleka na kati ya Kivu, bandeko na ngai, mobali aye kobala mwasi, ntango abali mwasi, baye kovanda na mwasi na ye ndenge bavandaka na ezweli ya mobali na ekokeli na ye, bandeko, atongeli mama bokilo na ye ndako na kati ya lopango, na lopango. Libala, oh libala, eh. Libala, oh libala, oh, oh, yo, yo. Mabala tokobalaka na Kisasa, eh, eh. Mabala tokobalaka na mokili ye, eh, eh. Okolinga mwasi, mwasi azali na bato, nzokolingaki ye mokolo ya liboso omonaki ye, ayebaka te o oh, oh, mama, eh, eh. Okolinga mwasi, mwasi azali na bato, nzokolingaki ye mokolo ya liboso omonaki ye, ayebaka te o oh, oh, mama, eh, eh. Eh, eh. Mwasi ayebaka nsima ye soki ozalaki kolinga ye, bageste azalaki kosalela yo, akoya koyeba yango nsima ye wana okomi na maboko ya moto mosusu. Bolingo Nzambe atinda na mokili, motema elinga oyo elingi, motema eboya oyo elingi, oyo akoboya yo okanga maboko eh, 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 yeah, yeah, yeah. Ntango ya mwasi na ye to pa ye azolaki mwasi, ye atongeli mama bokilo ndako na kati ya lopango wana. Libala bavandi, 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 bandeko, boyebi ke libala nyonso ndenge balobaka matata ezangaka te, koswana ezalaka kaka, bitumba ezalaka kaka, makambo eyaka kaka na kati ya libala nyonso. Ezala bakonzi, ezala bapastere, ezala baimame, ezala bato ya ndenge nyonso, libala nyonso bandeko ezalaka toujours il y a de haut et le bas. Donc bandeko na ngai, Ndeko na biso oyo tokoki kosite nkombo na ye te, ye ntango aye kozwa problème na mwasi na ye, eye kosenga problème wana suka na yango bandeko, il faut bakabwana. Il faut bakabwana, baye kokabwana bandeko. Ntango bakabwani, kokabwana na bango, mobali na kanda wana ndenge libala ekufi, akei epai na bango bandeko, match me baluka abule abule abule, alobi ke te, natongelaka mama bokilo wana ndako na lopango na bango. Bandeko na ngai, suka nango mobali azwi bana quartier, bandako oyo bapozaka oyo ya kotonga wana bandeko kuna na mboka na Kivu, akei ti bandeko esika batongaki ndako wana, bapikoli ndako wana. Bandeko, bolanda na bilili mpo bomona ndenge tata wana na kanda wana, ndenge mwasi aboyi ye, na kanda wana ya bangombe na ye apesaki, na kanda wana bandeko, ndenge azali kogate mama bokilo na ye, alobi ke nako perdre mbongo na ngai te, me ndako oyo ngai natongaki, il faut nazwa ndako na ngai. Bandeko, tolanda bongo, nsima totya so bacommentaire. Matondo mingi. Mudaka Mudaka, nyumba zinaanza tembea mbarabara sasa. Fenomene ya kwanza hii tunakutana Bukavu, nyumba Mudaka zinaanza tembea mubalabala, donc ni matata huku, nous commençons à voir les coups. Nyumba zinaanza tembea Mudaka, donc embouteillage inaingia. Kongo iko na maneno yake vraiment. Muone inchi desordre nekala muinchi, nyumba inageuka gari mbalabala, créer embouteillage mpaka mwisho. Ça c'est horrible. Hapa ni njia unarudia Bukavu kote nord huku kwenye tu tunaenda Kavumu. Vraiment grand embouteillage. Naona nyumba inaenda. Nyumba inaenda. On aura tout vu dans ce pays vraiment. Yeah, anafaa anaenda mbali unaona Eh, DJ. inafaa bien. DJ iko mbali. Hapana, okay. Vraiment avec hii balabala gisi ko fréquenter mwa hii masiku mwa hii periode, comment wanaweza kufanya vitu ya hivi mubalabala? Ce n'est pas bien. Amwezi tembeza nyumba mubalabala na mnajua balabala iko fréquenter sana avec nos déplacés be banatoka Goma. Hein? Regardez. Hein? Ça c'est quoi? Bataichomea. Ok, micro baladeur hii. Micro baladeur hii tunapana speech ya sai sai hapa tuko Mudaka. Mudaka fasi gani hapa? Kumulonge hapa. Mudaka wanaita ndio fasi wanaita Kumulonge. Kumulonge hapa ndio. Alors, phénomène ya kwanza hii tunapata shie, tunatia gari yetu pembeni tuke tupate njia, nyumba inaenda inaenda nyumba inaenda nyumba inaenda. Nyumba inaenda. Okay. Merci, merci ba solo bandeko na banzi bolandi ndenge tata wa pikoli ya ye ndako alobi ke ya solo mama bokilo libala ekufi ngai na bino pe ki bokilo ekufi donc aluzwi ndako na ye nde bomoni abengi bana quartier bamemi ndako wana bandeko libala ekufi kibokilo pe ekufi yango bandeko eteya biso bato oyo tozali kobala pe bana na biso. Tala bandeko ba kivuse bazali ko respecter mibeko, baye ko respecter mibeko, apesi ba ngombe na ye abali mwasi ye moko na volonte na ye, yo mobali oye kotongela mama bokilo na yo ndako. Sikoyo baboyi yo, boboyani na mwasi parce que boyokani te, wana ekomi makambo ya deux personnes. Ba bokilo baza na kati te, na ndimi ke ya solo ba bokilo pe ba pesaki conseil ndenge ba bokilo ezalaka kaka, bakoya kopesa ba conseil po boyeba ndenge nini boko vanda po bobongisa. Kasi ya solo bino lokola ezali likambo na bino boyokani te, boboyi yango. Alors sikoyo tala buzoba ya mobali asali, akeyi ko zua oyo ya ye ndaku ndenge atongelaki mama bokilo. Alors tozo koloba na sens nini? Lelo oyo bandeko bato bazali kobalana, tango yo okabeli bokilo na yo ndaku nde tomonaki pardon apesi voiture na bokilo na ye akabeli ye mama bokilo fongola yango oyo. Mais soki bino bozui problème na bino po yo okabelaki mama bokilo na yo voiture to po yo okabelaki mama bokilo na yo lupangu, alors lokola libala na bino ekufi, yo okomi kobotola biloko oyo opesaki bokilo na yo. Bandeko, faute ezali ya mobali to ezali ya mwasi? Kokabwana na bango toyebi sujet bakabwaneli te, kasi ya solo bandeko, biso moko mpe tozwaka ba sujet eteyaka mpe biso. Papa obali muasi, linga ke ya solo ba bokilo bazali binemi na yo te, kasi bazali ba ndeko na yo. Mama bokilo azali mama na yo, papa bokilo azali papa na yo, ndenge moko mpe kote ya muasi, mama bokilo na ye azali mama na ye, papa bokilo na ye mpe azali papa na ye. Alors likambo ya libala ezalaka deux personnes, ezali ya bino. Ba bokilo nde bayaka mpona kopesa conseil. Conseil wana yango e rassemblaka famille mpo bowumela, mpo bovanda, mpo bodike bana na bino, mpo bosala mpe vie molayi na couple na bino. Kasi ya solo bandeko, ezali likambo ya kobotola biloko yo okabelaki mama bokilo to papa bokilo te. Ezali mpe ya biloko yo mwasi soki okabela mama bokilo na yo biloko to papa bokilo, boboyani na mobali na yo, alors oza kosenga biloko na nga wana napesa mama bokilo to leki na ye wana biloko napesa ye to ya na ye na eda eda bango mingi biloko wana basi ba depassa yango. Bakoko na biso mpe biloko wana ezalaka so te. Bakoko na biso kala soki okabaki ba fufu, basaki ya loso, soki masangu, libala na bino ekufi, ekeyi perte, okoki koya kozwa yango te. Donc tata oyo asali eloko ya buzoba. Oyo akei kolongola ndako ya mama bokilo, toyebi te soki mpe bokilo basali ye likambo nini, soki mpe babokilo bazalaki mitema mabe, wana bazali komerite yango, bazali komerite babotola biloko wana parce que baza mitema mabe, parce que eza na babokilo mosusu ya lokoso, babokilo mosusu oyo tobengaka baza koexploite mobali, baza kotinda mwasi ashinaka nde tolobaka mobali, to baza kotinda ye na makambo ya mabe, yango ekotisaka couple mpe mabe. Bokilo fo ozala malamu, fo ozala neutre, fo oyoka papa, fo oyoka mpe mwana na yo. Eza te ke mpo aza mwana na yo okotelaka ye, eza mabe. Sujet tomemelaki bino mokolo ya lelo yango wana na masolo na biso ete ya biso vraiment ezali malamu toyeba ndenge. Puis merci mingi na bandeko ya Kivu oyo bazali korespecte mibeko ti mokolo ya lelo, ndenge Al Pacino ayemba ntango ya kala tobalaka na mungwa to. Donc lelo tozali komona vraiment bandeko ya Kivu ti lelo bazali korespecte mibeko ya bakoko na bango, bazali kobala na bango na banyama bangombe. So basengi yo 5 ngombe, okakoli, olobi na kopesa 3 ngombe, opesi, ozwi mwasi na yo, okomplete mwa biloko ya mike mike mpona basymbole oyo ezalaka nango normal. Papa fa alata mwa elamba mpo akotambola mutakala te. Donc c'est ça le problème. Nzambe apambola bino, tokutani bongo mbala nsima. Abonnez-vous toujours na Congo Alenga TV. Kimia ya Nzambe ezala kati na mabota na bino. Ezalaki ya bino ndeko Kongo Alenga, mwana Mfumu Kimbangu. Tokutani bongo mbala nsima. Matondo, matondo, ingeta, ingeta, ingeta. Oh, Tchara, Congo veut la paix. Je m'appelle de Soulanga, Lenga, Sali, 1 plus 1, on veut la paix. On veut la paix. Ça, Babylone, Babylone, ils ont détruit le monde. Babylone zerstört die Welt. En Afrique, Guck wie in Afrika. Le pays s'est détruit. Jedes Land wird À zerstört. cause de Babylone, Alles wegen Babylon. à cause de Babylone. Alles wegen Babylon. Le Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. Et la paix.